Luka mokapo ya 14. Mokolo moko ya kopema, Yezu akendeki na ndako ya mokonzi moko ya Bafarize mpo na kolia. Bafarize bazalaki kotala Yezu na mayele. Moto moko azalaki na makolo mpe maboko ya kovimba, atelemi liboso na ye. Yezu alobi na balakisi ya mibeko mpe na Bafarize: Mibeko na biso epesaka nzela ya kobikisa moto ya maladi na mokolo ya kopema to te? Kasi bango bafandi nye. Bongo Yezu asimbi moto wana, abikisi ye mpe atiki ye akende. Na nsima alobi na bango: Soki moto moko na kati na bino azali na mwana to ngombe akwei na libulu ya mai, kaka na ntango wana akokende kobimisa ye, ata ezali mokolo ya kopema. Ezali boye te? Kasi bakokaki koyanola ye likambo wana te. Yezu amonaki ete bato oyo babengaki na feti bazalaki kopona bisika ya lokumu. Bongo alobi na bango lisapo oyo: Soki moto abengi yo na feti ya libala, kokende kofanda te na esika ya liboso. Ntango mosusu babengi mpe moto moko aleki yo na lokumu. Soki bongo, nkolo ya feti akoya koloba na yo: Tikela ye esika wana. Boye okoyoka nsoni mpe okokende kofanda na esika ya nsuka. Kasi yo, soki babengi yo na feti, kende kofanda na esika ya nsuka, mpo ntango nkolo ya feti akoya, aloba na yo: Moninga na ngai, yaka kofanda awa na esika ya lokumu. Boye okozwa lokumu na miso ya bato bafandi na yo na mesa. Pamba te moto nyonso oyo amikumisaka azwaka lokumu te, mpe moto oyo alukaka lokumu te bakokumisa ye. Na nsima Yezu alobi na moto oyo abengaki ye na feti: Soki osali feti, kobenga baninga na yo te, to bandeko na yo, to bato ya libota na yo, to mpe bato ya mbongo oyo bafandaka na yo penepene. Soki te, bango mpe bakobenga yo mokolo mosusu mpe bakozongisela yo bolamu oyo osalaki bango. Kasi soki olingi kosala feti, benga bato bakelela na bato bakufa makolo to maboko mpe bato bakufa miso, bongo okozala na esengo mpo bango bakoki kozongisela yo eloko te. Nzambe akozongisela yo yango ntango bato ya malamu bakosekwa. Moto moko na kati ya bato oyo bafandaki na mesa awa ayoki boye, alobi na Yezu: Esengo mingi na moto oyo akolia na mesa na mboka ya bokonzi ya Nzambe. Yezu alobi na ye: Moto moko alingaki kosala feti moko ya monene mpe abengi bato mingi. Na ntango ya kolia, atindi mosali na ye mpo akende koloba na bato oyo ye abengi na feti: Boya, mpo biloko nyonso ebongi. Kasi bango nyonso babandi kosenga bolimbisi ndenge moko. Moto ya liboso alobi na ye: Nasombi elanga moko mpe nasengeli kokende kotala yango, limbisa ngai. Mosusu alobi: Nasombi bangombe 10 mpe nakei komeka yango soki ezali makasi, limbisa ngai. Moto mosusu alobi: Nabali kaka sikoyo, yango wana nakoki koya te. Mosali wana azongi epai ya mokonzi na ye mpe alobeli ye makambo wana. Nkolo ya ndako asiliki mpe alobi na mosali na ye: Kende noki na zando mpe na balabala, mpe mema na feti bato bakelela, na bato bakufa makolo to maboko, na bato bakufa miso mpe bato ya tengu-tengu. Na nsima ya mwa ntango mosali aye koloba: Mokonzi, nasali lokola otindaki ngai, kasi bisika ezali nanu. Bongo mokonzi alobi na mosali na ye: Kende na banzela oyo ezali na esobe mpe kotisa bato na makasi mpo ndako na ngai etonda. Nalobi na bino, ata moto moko te na kati ya bato oyo nabengaki liboso akolia biloko na ngai. Bato mingi bazalaki kolanda Yezu. Ye abaluki mpe alobi na bango: Moto oyo alingi koya epai na ngai akoki kozala moyekoli na ngai te soki ayini naino te tata to mama na ye, mwasi na ye to bana na ye, bandeko na ye, ata mpe bomoi na ye moko. Moto oyo amemi ekuruze na ye te mpe alandi ngai te akoki kozala moyekoli na ngai te. Mpo soki moto moko na kati na bino alingi kotonga ndako moko ya molai, akosala boni? Liboso akofanda mpe akotanga ntalo ya ndako mpo na kotala soki azali na mbongo ekoki ya kosilisa yango. Soki asali boye te, akokoka kosilisa ndako te nsima ya kotia fondation. Mpe bato nyonso bakomona bongo bakobanda koseka ye. Bakoloba: Moto oyo abandaki kotonga ndako, kasi akoki kosilisa yango te. Ndenge moko mpe, soki mokonzi moko azali na bato nkoto 10 mpe alingi kobunda na mokonzi mosusu oyo azali na bato nkoto 20, akosala boni? Liboso akofanda mpo na kotala soki akoki kolonga. Soki akoki te, akotinda bantoma epai ya mokonzi wana ntango azali nano mosika mpo bayokana. Yezu abakisi: Kaka bongo, moto moko te na kati na bino akoki kokoma moyekoli na ngai soki aboyi biloko na ye nyonso te. Mungwa ezali eloko malamu. Kasi soki mungwa ebungisi elengi, ndenge nini bakoki kokomisa yango elengi? Bongo ezali lisusu na mosala te, to mpo na mabele, to mpo na matiti ya kopola. Bakobwaka yango na libanda. Moto oyo azali na matoyi, ayoka.